Matondo, matondo kati na bino bandeko ya biso banso balandaka biso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Bandeko bana nsumi ekolo Kongo ya solo ke tozali na bitumba, tozali na kati na bitumba, bitumba tozali nango oyo ndenge nalobelaka bino mikolo nyonso nayebisaka bino ke bo retenir une chose, biso na chaîne oyo toyaka na nkombo ya Tata Kimbangu ya Ntungunua, na chaîne oyo toyaka na nkombo ya bankulu bankoko ya biso, yango tobelaka nkuru peba bankoko mabota na biso nyonso na nkombo ya Tata Mpungu Tulendo. Ya solo ete bankoko ya biso, bankoko ya yo babelelaki na nkombo mosusu te, babelelaki Nzapa Nzakomba Akongo Mongali Mvidi Mukulu Mungu Baba Mungu.